Mokobinadi Mokamolengo Vikito Mbote na bino ba téléspectateurs ya télé Bumba officiel na pesi bino mbote sali ikwada kwene nzawe wana wa buja mbote kwene toye lelo na télé Bumba officiel pour présenter bino le service ya transport en commun à wana Bumba. Bumba toyebi Bumba na bepoko wana ba transport ezalaka mo matata moko ba vélo todenga mo batole komona batie mo tapi na sima. Mais makambo ya transport soki ezocontinue kozala ti ndenge wana ti lelo on ne sait pas. C'est pourquoi lelo tolingi tomonisa bino comment transport esalemaka na Bumba ntango bokokóma na Bumba lolenge nini ekomema yo place okouta ti place okokende kofanda toyei tokutana na batransporteur toyeba eloko nini bango basalaka na Bumba. Raison pour laquelle nasengi na bino kosabone massivement na télé Bumba officiel pour liker ba vidéo na biso, pour commenter et pour partager. Ezali reporter na bino José Lionel Lingili. Tozo kutana sikoyo na bandeko ba transporteur. Voilà, na lobaki to kutana na bandeko ba transporteur. La plupart d'abord eza ba moto o ezo sunga biso na Bumba na transport en commun et ça bizala biso mwa mingi. To rencontrer bango toyeba eloko nini epesa bango volonté ya kosunga population ya Bumba na transport. Ndeko liboso tokuta na ye mbote na yo. To koyeba kombo na yo. Muna Ndembo Mazo. Ndeko Ndembo Mazo, ozali transporteur. Communément to benga bino ba taximen. Nini epesa yo posa ya kosala mosala ya taxi moto na mboka Bumba. Sanga posa mona kumba moto nasunga bandeko ya Bumba na moyen de transport. Soit ali kama pembeni na mimi na komise yepe sunga na mwandambwa ye. Ndio aone tindanga. Alors, mosala yango ya transport ndenge mosala na moto taxi moto. Olamuka ka bo na tongo moko ofika moto okomi transporteur to eza na ba association mwa milongo oyo sengeli Yolanda. Nami anganja na association ya Président Caleb. Président Caleb. Comment association ni? ATTC. Voilà. Alors, na association na bino ndenge nini botambola kuna makao eloko nini sala yake ngamo ya makambo. Voilà, merci beaucoup. Merci. Donc on a deuxième transporteur ndeko mbote na yo. Bote monsieur le journaliste. Toko ba kombo na yo. Kombo na bianga na kombo ya Bienfait Ochombe wana kombo na ngaya musa. Ndeko Bienfait Ochombe. Oui na taxi man. Kosa kosala musala ya taxi moto utande. Oh. La joie pour ça, on peut volonté quand on a la campagne, la la vélo, transport la qui passe, moto, c'est ma moto, mais la vélo, mais moto qui banine, tout ça là qui va les amener. Mais on te dit ça qui idée. Moto je t'ai monté comme sur 10 minutes, on peut aller voir comme si c'est bunda. Et ça va, un moment là qui la joie pour ça. Alors pour ça là, j'ai une pour ma taxi, il y a moto aussi, moto comme mais na mboka l'état ça dit. C'est une makambo etambola. Mosala taxi vraiment il est kana na milongo kota la association nde tolandela kokoti na association comme des membres olande ba mikanda ba makambo surtout ko somba ba plaque ba carte de membre permis de conduire pour être chauffeur ya onde senga ke ko ma taximen les akate ke ojuka tout biminzela mba moko comme taximen non on est kana ba association. Est-ce que mosala ça peut na ba risque? Moi ba danger, moi ba difficulté. Bien sûr, risque ça est belé, risque na biso za toujours na zele za kana ba PC wana za no risque accident makabo belé za na zele. Enlèvement pe sali maka. Ebe mbala ana Bumba kutobungisa bandeko belé. Même to komati ba 21 il faut to kata tout, 20 il faut to kata tout. Risque ça vraiment belé. Nino sengi na bandeko nyonso otala biso na télé Bumba na ngonga o. Bon, na osenga na bandeko ke musala oyo eza nango bien, comme alors il n'y a pas de son métier. Toujours ça là ngo poto to mona to mona mboka na biso Bumba na osenga na bandeko ke to tamusa tukutu na nzela ndenge elongo bani et to continuer na musala nzambe o na biso biso. Biso to remercier. Merci. Alors, to kana biso sala ngo ngo milongo ezali dans les sens tokutana na ndeko mususu oyo tokosola na ye bamota batatinga mbote na yo ndeko mbote mpanisa tokoyeba kombo na yo kombo na nga Nathanael nayebani mingi na mosala taxi na kumba Kalash. Ndeko Kalash Nathanael oza taximen tomoni olikola moto na yo nini etinda yo osala mosala ya taxi moto na kumba transporteur
transport nde napona makambo ya taxi boye esalanga mwa bien natala souffrance ya mboka toboli te batransport ezali mais par rapport nio ya velo ezalaka mpe difficile toleka mokomanabadie moko piser fakita ya kosupui ngomba fakita donc mwa pasi yango napona ya moto mpona pusa moto mpoyo ezala mofunga bato bien par rapport na bassociation na bino ndenge nini botambola association etambola bien association etambolaka selon ndenge ozotambola mpe etamboli na yo mwa baorganisation moko boye mais ezalaka eza nango bien makasi mwa balisungi tozalaka nango bareunion tofandaka badifficulté nini ndeko natan kalash oyatana nango na bakolo na bino okotangela biso moko mibale perdre de bato obino ve na biso que ton âme repose en paix akendaka boye ya des autres bami totambola okei boye kuya memi omibami bango bokoma na espace moko mokoprena mwa tinel moko boye amoni espace fa créer lomo so ape mwa makasi te to mwa babiloko moko bote okoperdre mpe vie na yo ya des accidents na nzela bana baokatisa par-ci par-là bapere baparent mpe bayeba oyo batela no mwa bana place wana nini osengi na bandeko nyonso baotala biso nasengi vraiment na bato basunga biso nano mingi ezala nano na bakonzi ya mboka nzela ebebi makasi kolongo okelisala pasi ya de konge ya mike 500 babarrière oui 500 200 300 tout wana ebenda bamota moko olinga okende yango na distance ya molai merci ndeko natani korépondre merci vraiment alors ndeko mbote na yo tokoyeba kombo na yo ngai nayebali mingi na kombo ya Diego Express na Mokusi ndeko Diego Express taximan abumba kinto ndinga ngwewa oni yango oya ngai kisaine mosala na ponango eza kosala ngai kosala mpona eza diplômé nasali mécanique automobile eza diplômé na chauffeur ya car mosala eza te yango wana nazwi kaka mosala ya moto na bandokusa mpona koyede quand même population na transport. Alors yo oza na association nini na kati ya bassociation bataximen? ngai naza na association ya ATB par Caleb. Ndeni makambo etambola na kati ya association na bino wana? Association tokuti okeyoka yango mpe sikoyo esali pas même 4 mois etambola bien toza na président biso azocomporte bien toza na organisation bien na kati batracasserie ezalaka te na kote ya l'état mwa mikanda mwa boye okodeplore yango ndenge tobali na président ya biso ya sika wana Caleb toki nano tracasserie wana te badifficulté okutana nango ndenge osala mosala ya taxi moto wana komba ekosa nini? badifficulté mosusu euta baclient na biso tomema bango babota ya biso mokoprene ere moko kumbi ye ere moko achangele yo na opesa boye se na opesa boye ere mosusu abimeli yo abimisi yo revolver abotolo motu otikele moto okimi ye aleki na motu badifficulté okuta nini osengi na bandeko nyonso bazotala biso na image oyo na tele Bumba? nasengi na bango kaka bameka meme kosoutenir biso na transport ba état de route nzela eza mabe territoire Bumba mobima nzela eza mabe eloko na koloba mokusi yango wana po tete evolue po nzela mama. Voilà, merci beaucoup de nous répondre à l'émission de la télé Bumba. Donc, vous avez un ndeko na biso oyo. Ndeko mbote na yo? Ndeko yeba kombo na yo? Ndeko Manzafa, taximan. Musala oyo pona ngo pona nini? Apona musala oko isu na ngai na mwa kutenya kubika na transport ita bato kata ko ede bato na mboka. Yo moko la mukinga osali ka otuka moto somi osali bien mwa milongo pesa li ngolanda. Mwa milongo ezali ko eza roko ya bato ko ka tuvesa la bongo par jour. Ndeni boyokana na patron na yo na boss na yo. Ngai na boss na ngai na pesa kai 12000 francs par jour mais kana ngona pesa jeka ka dimanche 72000 francs. Donc au sal semaine mobimba 72000 francs. Ça la versement. Ouais. Bon ça là on a ba contrainte
kaka oversaka mbongo wana par semaine ndenge oyoka na contrat te moto contrat ezomona te oversa kaka mbongo par semaine kaka. Alors ba difficulté nini obokutana nango na mosala oyo? Na mosala tokutanaka ba difficulté ebele mpo na biso moko bandeko na biso moko mingi bapesa na biso ya bumba banyokolaka biso makasi mais toréagi nano te mpo na bango banyokolaka biso peut-être okuta pe client na moko akumbi youtube voyage achanzele wana nzela ou bien botole moto wana eza nyonso baconséquence tokutana wana mosala biso barisque epe ebele ezali voilà nini okosenga na bandeko nyonso bazolanda biso sikoyo na tele bumba? nakosenga kaka keno toza na kosa batransport ekotala mboka ebele parceke oyo batransport eza moke bachauffeur baza ebele mais batransport eza mingi te net tokomi awa tokomi mpe kolinga na biso parceke moninga aza ndelo moninga mosusu azangi transport eza net tokosenga kaka na babosi nzambe asunga bango bapambola bango mpo basomela biso bamite ebele. Voilà, merci, to remercier yo ndenge ondimaki pour répondre biso na tele bumba. Merci. Mbote na yo? Merci ndeko. Tomoni yo za taximan? Oui. Tokoyeba kombo na yo? Kombo na Trésor Enanga. Ndeko Trésor Enanga. Mosala oyo ndenge osalaka yango ndenge opona yango. Comment tu vas yango yo moko? Bon, tant mosala toponi yango mpona kotambusa bamito boye mpona kosafisha mbere na mboka bateke ezalaki baplace na biso baplace mosala eza te ozwa mosala awa esengo eza nde famille ya temake tozwa mosala te tomoni tofata bataxi alors difficulté nini okutana nango na boulot na yo ya taxi moto na bumba mpo namoni mpe na mikumba so tokomi kokumba mikumba na bataxi boye na mito boye oyo ete bamito ya mikumba te eza ya taxi otala ke recette eko vraiment longa te tokoni kumani bamikumba ya bato po totika ngo bisika moko songo mais olie okende na moni susu yo awa elo nini ozwi pane to nde nazwi pane makasi na mapate moko awa boye na érosion wana nde seke non nazwa pane po abongisanga moto awa boye saye nde moto eko atimani difficulté nini okutana na boulot oyo difficulté mitungisi mitungisi makasi mpo na nzela nzela mabe takaka ndenge totambola mpenza bie eza te eloko nini osengi na bandeko nyonso baotala biso na tele bumba? Bon, tosengi na bandeko beke bakondisa biso oyo bakosunga biso bakondisa biso nano balabala bandeko bazili ebele bazangi bamito oyo volonté kozala na ye akoti biso basekati moto sa moto ate contrat oyosunga biso makambo ya carburant yango mpe esalaka mwa prix ya transport emata lelo na buma bozosomba litre ya carburant na combien? 3500 4000 francs. Alors wana ezosalaka mota mpe emata mota ezomata mpe tozwa eloko te eza bamito na bazo bakumbakumba pamba ntango tosomba kosasa ba 4000 francs okopesa patron nini lobi nango abotolinga moto na bumba distance ya pene ekozala na combien? awa boye distance eza ya pene boye mosika 500 francs mais carburant cher. Voilà, merci, te remercie on dingo répondre biso na télé bumba. OK. Ok, ndiye kumbote na yo. Jao, masala taxi na bumba bu. Kosa ngutawa. Kosa ya osala taxi. Eutake nakutana ndeko moko ya motema olamo somba moto. Ndapesa ke nasala taxi, nasunga famille, même nga mope vi na ngai. Ezala passé. Alors, ndenge osala taxi na yo, mwa milongo nini ezalaka? Est-ce que ozwaka moto nde basomba otamboli bien mwa bassociation mwa baordre mwa mikanda ya leta mpe ezali? Selo etali mikanda ya leta mokolo moto moto azosomba. Ngai ezaka permis na carte de membre eseli nango. Badifficulté nini okutana nango nde osala mosala oyo? Badifficulté eza ebele mosusu na kati ya lopango bazosaka tolisana bale so bale kati na nzela alingaki azwa bale boso oza prida te otuti ye badifficulté eza ebele meme bambangu tozokima tozokontrole te carburant mpe cher toza carburant 3000 ezotungisa mpe mwa mingi. Merci beaucoup de nous répondre biso na télé bumba. Merci, on a bien à remercier bien magasin.
abengami na kombo na Olivier. Ndeko Olivier oza taximan. Mpona nini osepela kosala mosala ya taxi moto na Bumba? Mosala ya taxi ezali mpona kosunga bana moko transport. Na kati na transport na tozomona pasi ya mosala moko souffrance eza makasi. Bongo tokosenga na bakonzi na biso oyo batali biso toko tofota bango ameka kosunga biso ya liboso état de route eza te tozomona pasi pene ezali mele mosala ezosunga bana moko tokosenga lokwa na batiaka eliau lokwa bato bazeli bana bakonzi ya biso ameka kosalela biso nzela soki na nzela malamu tokotambola mpe malamu sikoyo difficulté ya ebele difficulté yango okotanga ata moko to mibale oyo eza makasi oyo bokotana nango neti yo moko sava ya liboso eza nano nzela ya mibale eza mpe bakonzi na biso bazonyokolo biso mpenza mikanda oyo ezokoka te na mbula ekuti kosila tosomi mikanda ale bazwi mbongo bakimi nango toke toperde yango su toyokaki ebimi mais siko mbongo mpe emonana te babanda kobula biso susu mona epesa pasi anini osengi na bakonzi wana bona asengi na bakonzi batikela biso ta ya liboso nano batikela biso ta gouverneur abima aorganize makambo nde tofuta mikanda oyo ezobima siko mpe kozala motu mikanda nini bofutaka tofutaka sonase de germo donc mikanda nyonso vignette nyonso tofutaka merci beaucoup ndeko taximan bote na yo okoyeba kombo na yo nabengami na kombo ya Kofi ndeko Kofi taximan okosepela osala mosala ya taxi moto na Miteba na Bumba soki naosala mosala oyo ezozala nango na chance te tobundabunda mpo libota bayeba ndenge nini ya kobika parce que misala mpenza tozala te okozwa diplôme mais aussi opportunité te akende na université yango tosalaki te tosala mosala oyo en attendant mon fils que un petit rien emonana ayeba ndenge nini asonga na kota libota c'est comme ça omo ntango osala mosala oyo ekosunga libota mwa badifficulté oyo okutanaka nango okotangela biso nango bon première chose oyo nakokoloba yango ezozala eloko mpenza ezala difficulté awa eza makambo ya mikanda oni soki mikanda ebimi bayebaka te ndenge nini bayeba mpe bapitisa biso prix na ntango ete biso tosala mpe bamisala oyo eza bamito ya bato eza bamito na biso te na tozwi opportunité osoba bamito ezalaki te moto ayokeli yo mawa ndenge ozozala na kati ya difficulté apesi yo moto apesaka siko versement par jour ozopesa 12 000 11 000 francs alors ta mpe mikanda eleki ya nectaire omoye ezosala yango mapasi nzela neti totambola nango nzela eza te banzela ebebi makasi apartir bandela ezobeba okopo balinga kokata bazamba poni balinga kopikeza yango bapasi nini meme a na centre ville awa eza nango kaka mabe makasi awa tosenga na bakonzi ya mboka baye balinga kota biso makambo ya nzela epu mikanda babongisela biso bakisa biso mwa primo oto mpe ndenge ya kosope biso bakomalisa yango likolo makasi eza yango po bisa bato biso bakende koyiba po ezosimba te ke asoma mikanda balingi yango na kati merci mingi ndenge orépondre biso na dele Bumba kombo nanga Cédric ndeko Cédric oza taximan mpona nini osepela kosala taxi moto na Bumba bajournaliste taka na age nanga boye natie na basi mibale natie na bana misato me na age oyo moye ya kobika etie te tozuta taxi tosunga mpo esunga biso na bana na biso me mikanda ezoleka ebele tozozwa mbongo bapesaka bazokanga biso na likambo moko ezangi ntina bamande moko bazopesa biso basekatini basami basopi fufu okati modelo bakangi yo so bosani kilo te bakangi yo esengeli mpe kotosa mibeko ya nzela mpe soki obeti pipi moto alongo na nzela okrete nani boye pese abe otele fraction pas difficulté à part ba policier ya circulation routière mitungisi nini bokutana nango bino moko ntango kosala me bavoyage badéplacement na baintérêt ya mboka bona baintérêt ya mboka esengi lokwa biso bazwela biso solution na bakrio toomema bango tookendeke na bango bazamba bawapi esenga toza na direction moko tete avokende na cria wana oye na ye na chaise bazwi identité na ye bazwi makambo na ye nyonso nde okei na ye omona mais ozwi kaka moto okie na ye ka bongo tozokufa sans le savoir tosengi nzela ebebi babongisela biso nzela na kitoko tosepela na mokonzi ya asala biso papere wana merci
doléance ya bataximen ebele ezala batolekiste mauvaise condition ya état de route nzela eza malamu te bandeko na nga na Bumba moyen transport ekoma mingi na Bumba eza te oyoki bango moko nde baselama te alors tosengi na bato ya mite malamu bainvestisseur oyo balingaka tele Bumba kosponsorize d'abord que tozala batransport ebele okosala eloko moko oyo opesi financement ya bamoto ebele oyo ekosunga Bumba na transport et puis toyeba koaménager baroute oyo ekomemaki batransporteur wana bataximen batolekiste bayeba kosala mosala ya transport na lolenge malamu. Bandeko batelespectateur ya Télé Bumba tosilisi na batransporteur bango bazali baacteur baélément clé ya transport na Bumba. Maintenant toyokaki bango que baza na baassociation na bango oyo ezala kodirige bango tokokutana na moko association de taximen de ville de Bumba tokokutana na président mokambi ya association yango tosola na ye lolenge nini atambusaka bataximen na mboka Bumba pour redécouvrir ensemble na biso. Alors c'est pourquoi toyei tokutana na président Jean Mambongo azali président ya ba transporteur ba taximen na Bumba pe fondateur toyeba soki ye mutabanda makambo ndeko Jean Mambongo mbote na yo mbote mimi c'est les journalistes tosepeli kokutana na yo na épisode oyo na Télé Bumba officiel ozali président fondateur ya association des transporteurs ya ba taxi moto na Bumba likanisi wana ya kosala ba taxi moto na Bumba na kala na tango ya kala biso na bandeko baza na poto libanda ya mokili toyebaka ki tozalaka nde na batoleka historique. Est-ce que vous faites la biso historique ya ba vélo toleka tout d'abord ndenge bandaka ti ndenge tokoma lelo tozala ba taxi moto oyo sunga biso na transport awa na mboka Bumba. Ok, merci pour accorder maloba na kozwa temps pour kozonga na base oyo tuni ezalaka batoleka. Oui, ezalaka batoleka c'est lui to bandaka na batoleka na bani wana banona 7 jusqu'à nos jours na 2000 ans de tozwaka elan ya kotia président aza élu démocratiquement na côté ya toleka moto peka ko bima pa totambola changa za toujours na koloba na plus de 200 voix molandi nanga zalaka na 150 to vrai na yango ti botaka association zali na zali président piko o batiaka ngai comme mandat natali ke mandat silaka na ko keba na 2005 na ko sa association ya toleka o babingaka ngo ADCTRB juste rentrer à Kamobile na kenda na lisala na sali statina ma compresse nyos mais na kati wana tango na taxi wani toleka déjà oya c'est nini ACTB etikali bazu président ba mosusu ngala tika na ADCTRB na kati ba membre d'honneur na ngai zalaka ba panjwa ba pa ikula ba bato ya Easter azala siko na mboka lisala azonga kuna eko koma na 2007 tala ke tuzokende lisala bato azo ya Bumba bazonga toleka au juste c'est quoi donc comme ko fingama bako benga ngana ba chef musu yaka nano yoza na toleka okozo initiative te ya ko créer que taxi moto bezo na Bumba kaka na kati na stati wana na zakala makanisa ko ba ke à la longue to ko sala bureau ya taxi moto soit à la longue to ko appelle ba voiture auto sala comme ba taxi bis be ko za kati na territoire na biso nde na 2007 ngai Mambongo na zoka initiative wana ko la dali président toujours fondateur ya toleka na initiative vous avez président fondateur ya taxi moto na mabele ya Bumba est témoin na bandi ko bunda na initiative oyo kaka batolekiste ba membre na ngai bandi ko combattre ngai eloko esale matin biso to ko jouer position moko te babundisaka na tia plaque babuka bongo na bongo ti en fur et à mesure tala kaka ndenge début nyonso ya difficile na bakambo na kati na mboka boyebi yango ezata radio na bino ndo bandaki wana bandaka mbala mote pe ko mako ezali par pied na sur toute l'étendue ya secteur pe na quelques provinces na biso ezali voisine ndenge mo taxi na bandako bunda nango ti ndenge comme jusqu'à nos jours les présidents fondateurs ye wana na province nga Jean Mambongo ambwa et maé moto et yo aller normal et tout suspect wana ezali ba komo pesa mi po de ça la kosala. Voilà, merci beaucoup, merci président. OK. Toyoki osali initiative ya kobimisa ba taxi moto na Bumba na 2007. Osali yango association. Toyewe ba kombo association na yo oyo zo kambati lelo. Oui, merci beaucoup. Comme l'association est
MTB. Et lobby nini. Cycliste moto transporteur de Bumba. Alors, na kati association wana président Jean, to tuna o motuna o. Au sala ndenge nini. Au somba ba moto au tia comme ça au zwa ba chauffeur ba taximan ba yaka au zwa ba moto wana ou soit moto na moto auti na tukutuku na lopango ayeka komi adhérer na kati association. Merci beaucoup monsieur le journaliste, tout le monde est très capital. Association on a créé, l'année ali c'est une association mais l'année griffe le banali CMTB, c'est-à-dire cycliste moto transporteur de Bumba. C'est-à-dire il y a un créateur. Nazala qui na cofondateur, c'est-à-dire na ba membre, on a fansa ki bango, boya pour ngina sa loko na ba membre te. Nazo ki likanisira ngai moko. Ezali comme ONGD na kasi na suku na statut ONGD. Siko sengala ki na ngana somo ba moto. Mais comme nazala ba force ko somo ba moto te, nazo ki idée ko créer ba plaque na ba dozo bozo mona yango. Toko mona. OK. Ba plaque moko tala monsieur le journaliste. Ba si ma tezena on mai ma. Ya ko simba ndenga ebeli. Membre wana ti. OK. Si quoi ba plaque na sali yango na place na pesa bato ba moto, nazo pesa moto plaque pour akende na yango esungaye, yango na bimi comme libérateur soit Moïse na Bumba kotala so ba de malfaiteur, ba kuruna kaka bato lekiso ba inaki ngai lelo, soko zoka tada accident tutu esali kuna boy, eza bato lekis. Ba ko c'est pour l'initiative o. Mongo tata o yazala kabota kabana na ye soit comme un politicien, na ye ko bota passer comme ça moto fungula nzela zala kamoko. Si mana biloko oyo pona kotala ke mosale de lengi tata bota bana na ye ko bota association etenga mina komo na ATTB ya papa akala la paix à son âme en même temps ko ATTB bazet ma passa ya ndeko président Arka monama azali na plaque neza ya couleur jaune ya mama pauvre akala la ezali ya couleur verte na ye ko bota pe lisusu ATMB na Augustin bana misato wana na ye ko bota pe lisusu TB na ye bonda pa na président Sango na ye ko bota pe lisusu association na minito yo ATB ya Caleb mais initiateur ya ngo azali sipa tata na bango atana bokumu to kende place nyoso ya fandi fona ko monisa ke to sala tombo ya moka e kende liboso pe na za comité na directeur de fandi bo mo zomo na bilo moko na miso ça c'est mon secrétaire direct yo wana yenga mobunda na za ba BD na ngai papa Uma nazana BD na ngai papa PDG bango baza kolanda ba membre na pe fertile nyonso oza komona bango atelemi o baza kosala tala na mabele na Bumba toza kopesa bango nde bako tambola na limemia liboso na bato presse nyonso initiative o ngana joaki yango ezali tek en résumé nazala kala ba moto te mais nazo initiative ya kopesa bato ba plaque batia na mituna bango na mwa lumea moke pona osunga pe fonctionnement bureau pour toza kofutela président centre ville makasi na joaka yango wana alors c'est une ONGD. Merci beaucoup de Jean Mambongo. Pour ça la ndenge ni soki moto aye kokota na kati association pour akoma taximen esengi nini asomba document nini o sengeli ke azala déranger te na police ya circulation routière to pe na ba déplacement na ye na libanda ya mboka. Merci beaucoup. Na moni na kozonga moi sima moke pona kosa initiative ndozo tuna tozalaka awa série na commanda guida monga guida tango taxi banda na Bumba taxi na yaka kaka droit d'adhésion makasi po akota na kati na lisanga droit moko ezalaka wana apesi yango tokopesa ye plaque eloko ya yambo topesi carte ya membre tokozwa identité ne complet tozwi adresse na ye tozwi marque ya moto na ye tozwi numéro châssis na ye tozwi numéro moteur na ye couleur na moto na ye ale topesi ye plaque wana topesi ye malako batambolaka na nzela boye pe na kati na biso tozala ba réunion tozala ma droit totiaka yango ezali système hebdomadaire quand il y a un problème na membre tokoyeba nini tokositozwa po tokosunga ye soki akontribuaka na kasi te mwa mbuze lobia opeke otipe otila terme wana ezali bongo soko pesi bakopesa so pesi te bakopesa yo te na kati te mo tozala totama initiative bakotala makambo na coronavirus dernièrement de komaki totika kosala ba réunion wana na kasi samedi aussi les c'était le 16 na kasi ba président ya comité na mouvement de fandi tofunga réunion ko bandaki ya on peut continuer l'initiative na jusqu'à présent comme tozo kende nango jusqu'à nos jours. Relation nini bozana ngo bino na bakonzi ya l'état pour na service ya transport na Bumba. En tout cas coup de chapeau tozana relation étroite na l'état na biso. Ndaki sa koleka pa na commandant ya PCR lieutenant Mandu azali wana za kolandanga coup de chapeau na PC na mboto passa tozana collaboration malamu na bango par rapport na moto ordinaire taximen na minute na lotambo na za koloba ngo radio ke musika bozi mekosize surtout l'étendue ya Mongala ba pesi makoki na biso taximen azala 1 na plaque na ye ezala visibilité à la première soko tika kalisala olingo kendo komia wana kama au bezali na territoire ya Bumba pe la promesse ya Mongala biloko na tout eza ko ndima mate
c'est-à-dire ezali siko deka il y a une autre république so une autre province ezali à côté moto benge kanga kanga ordre pesa mina mokonzi na Bumba awa ezali nani gouverneur wazo ngala 3 territoires bongandanga lisale puis Bumba mais so komika pe na territoire ya toujours ya Bumba oze égorger na province ya Mongala biloko na tout a rejeté tellement pas si tozomona moke mais pour maintenant manduna Bumba tozana na relation étroite pas tout ça ordre ba konda ya ko pesa yake pour ba taxi mene zala. Merci beaucoup ndeko Jean Mambongo. Ba difficulté puisque yo moko zali premier taximan na Bumba numéro 1 zayo nanzela ndenge otambolaka okende ba voyage na butu ndenge ba taximan bazaka ko rouler mitungisi nini osokuta nango oyo ke ezongela na bureau awa koyebisa yo comme président. Merci beaucoup tozala mitungisi ebele toza kokuta nango ndenge tozotambola kesation na moke na butu parce que ba ka oyo accident sote ko attendre biso ba mbiscade ba taximan parce que tozala liwa so peine on memi moto zo kendene sur place mais c'est le journaliste maso ennemi na on memi azena arme na ye azena loko mo quelque part boka bokomi atana butu to na moya ko ba distance oyo kuna c'est à peu près 1 kilomètre moto mo azalite après ko sala de taximan mais loko mo mabe tellement na ko ta wese taximan na ko za manya maria to se ka client pour to pesa on respect ba respecta ba client na biso passer ba client ba ze ba roi biso zali ba sali na bango ndenge mo bino pe kozana radio wana biso pe to zali ndenge wana pona bango ndenge biso to zali a konti kuna or kazaki molo kwa mokako bimisa ko bete masu taxi massage to koyo kapuna ndakisa ani moko le kaka ba 2005 moto azu client awa ndeko na mondande ba ke ba komi na po Mongala vers na butu azotala ka place de fait de ozala ora kota wese ko bima ayako bimisele arme ko pa bete massage ndeko ko ina mai akashi akufi ko zo moto akende na na seria capitaine amis ko penga président ayoka likana longwe awa ti point Mongala na ka okuta commandant pauvre Egeta père à son âme azui déjà taximan wana comme l'hôpital na Mbuku ko pena komaka kuna na pesi mbongo na yeko yisa pe bande ko bandandi awa tala ndeko na myoka tongo zo pe ndeko la yeme moto ane kenda ba ka to za na ngwe be to kuta risi to bisi ba taximan avant ko mema moto kenda la voyage yo moko soko zali na courage contrôler mikumba na jacket tibi na mana tina kacha godio po ba komi ko tia biloko wana tala ba risi to zo kenda nango okoza masupe moto memie akomi kuna apesa mbongo akopesa mbongo olingolo ba abandi ko beta yo moto yo memie ba difito kuta nango eza ba service ya l'état pesi biso ba moto te ta ba difite moso kuta nango ba zui ba mambra ba kena ye bango kuna kokoma pesa ba mbongo te ba linga tuna ba kamati ba tina boloko tala kama ko le kana ka bato laquelle ba ndongi awa ba kabi oleki le kana ka wana ba taximen ba ze ba simple transporter kokoma yo mesalemi donc ko te ba taxi wa ka basuka kota presse boloko mais na kenda ko disite bango taximen azali ka bokumbi ya pamba aibi ne lokote ko pe masako kumba pe moyibi ba kango zo le ka si place wa mais ko ka taximen o associé malfaiteur na yo salisi moyibi or que tant taximan azui moto aibite kaza moyibi la to linga katanga azui client ba na bureau to identifier ye to zo carte électeur na ye to photocopier to ketina nga ko sika fandaki to ba ketel taximan na biso atendela moto terre cas de problème to ndaba to pango la difficulté c'est belé à Koroba à la longue to bando de ma kapsuni. Merci beaucoup papa Jean Mambongo nino sengi na bandeko bazo landa biso ngonga oyo peut-être va toucher un thème là parce que notre association est là que va tirer ba moto et belé si ko bo louer ba chauffeur OK écoute ça bon association ni no kosenga na bato ba kozala na volonté wana est-ce que ceux qui va sali yango na Bumba ba peut si par exemple yo 50 motos pour engager ba chauffeur pour écoute ça bon on a association créer est-ce que il faut produire mon salaire taxi et fouta vraiment bon malamu pour le bani. En tout cas, merci beaucoup, monsieur le journaliste José Lingili, le fatigable. Avec papa et frère de beauté aux Olandanga, initiative, où biso to sepela nango na Bumba, to juina no motote, mais to ke mosika na te province na biso na lisale zalia wa pene awa. Il y a bateau yo to tinda bango, bazali to koloba clair ba honorable, les honorés députés nationaux et provincial. Na ba sénateur na lisala soko komona il y a des zones GD ba pesi ba mito ngo pe mikoleza oyote il y a 3 roues o ba zobe ba motocycliste ba zo ba pesi dans chaque association et nzala ka ko pesa molo ko moko ko taper na caisse ba za ko prévoir faire la longue mine centre de santé na ba taximer ce problème ezoami toza ko sepela na ba tundengo wana ba benga so ba Nicodème ba to ya mabote mama lam ba ya na ba motanto to sepela so ki na 60 ba pe 50 et ko zo ma parce que taxi moto na kasi ya ba commerçant nyoso so mo ba kwa kia na Bumba ba boutique côté Makemba mais soko tuno ka bazela ba 10 moto
bana oyo batelemi baza kotourner bakumisa renforcer batiki mimbongo ya bango ya bilamba ya baboutique ya koteka biloko nyonso bazwi na mbongo ya service ya transport ya to koseplaka soki bato ya motema malamu ndenge bazali neti nga présent nakola geltela baninga toza na bango toza kosepa koluka bato ya modele ndenge wana bamoto eya bato diminuer quelques profetés oyo eza na kati ya territoire ya Bumba miyibi esila bakunda basila okoka batiki okuka ndako na bato oyo babetaki bato oyo basalaki biloko kosila ntango bato wana bazwi ya biloko wana ezali kaka lokola présent na biso mokolo ataki yango na Kinshasa toyoki bakuluna bakomi kozwa salaire ndenge moko biso nde bakuluna bazali mpe na Bumba awa basalaire na mondeni ntango azokusa moto azozwa mwa limele makaniso ane kosila na moto atuka na osepela makasi na initiative wana. Merci beaucoup tokomi na suka totondi yo ndenge oyanolaki biso na tele Bumba officiel ezali chaîne YouTube oyo ya bino bana ya Bumba bato ya mokili mobimba biso na tele Bumba officiel ezali chaîne YouTube oyo ya bino bana ya Bumba bato ya mokili mobimba toyambaki président ya association ya bataximen na Bumba CMTB Papa Jean Mambongo totondi yo ndenge otikaki makambo nyonso mpo orépondre biso na mituna na biso. Merci nga mpe natondi no motondi da